bambote na biso partout bokutami wa bino aye la reine Nzinga mwasi makasi mude vencedora mwasi oyo alongaka bitumba lelo la reine aye lisusu liboso na bino eza pona ba conseil te mais la reine aye liboso na biso eza bongo pona kolakisa recette na ye oyo abombeli biso eza recette moko eza ya biso na ba africain te eza biso ba africain te mais eza recette moko eza ba asiatique. Bon recette wana pe ekosepelisa bino, ekosepelisa ba mama, ba papa na bana na biso na kati ya ba ndaku. Bon eza bongo recette moko ba benga yango awa, biso awa tobenga yango china fane, donc eza lokola macaroni ya ba chinois, lokola spaghetti ya ba chinois, nayebi comment nakoki kobenga yango te mais spaghetti ya ba chinois. Bon pona ko kobanda na lombangu mingi, nalingi nalakisa bino biloko nini oyo nga nasalela yango. Merci, tolanda. Oui, bandeko na ngai mpo na recette tozala bongo na besoin ya biloko nyonso bozomona awa Mpo na kobanda kolakisa moko moko, toza na besoin oyo ya spaghetti oyo eza elingama lingama ya ba chinois. Soki oke pa ba chinois okuta yango. Après na supu oyo tokolela yango na suka oyo si nasaleli yango mais ndenge ezalaka mpe makasi mingi ekoka nango. Oyo mpe eza supu ya mwindu, eza bongo zo ya zoze babenga yango mpe ba chinois. Soki oke pa ba chinois okuta yango, omona yango. Après tozala na besoin ya carotte, 4 carottes. Sima na yango nde tolo ya soso. Après eh, matungulu ya poussière. Nyonso soki mpe ba chinois okuta yango. Après zoya bonne oyo bozomona. Oyo ya nga sikoyo ezalaki na frigo yango omoni boye. Mais normalement pena ezalaka bien osomba yango ya fraîche. Ya fraîche nde ezalaka pena bien makasi. Ngai pe ntango nasombaki yango ezalaki fraîche mais naboyaki ebeba mpo nasombaki yango ebele natiaki na frigo yango ezomona boye. Mais mpo na conseil bosomba ya fraîche epesaka pe bien na biloko. Bon, nyonso na kokata yango mike mike ba biloko na ngai oyo na kokata yango mike mike. Bokomona ndenge na kosalela yango. Kala mingi te, bozomona kala te. Kosokola yango mpenza très bien, kosokola yango bien. Nsima na yango nde tokorape yango na korape yango lisusu. Oyo mpe esenga mpo korape yango bien. Po rape ndenge kaka bozomona ezosala. Po korape yango mpenza très bien. Yeah. Korape yango mpenza très très bien. Ya nde vraiment mpo korape yango we nauti korape yango ya so ntango ozosala yango nde bozomona auti korape yango po ezalaka deja boye barape narape yango na non mai mpena mpo ezala na nzungu ya monene po soki otia yango na nzungu ya moke ekopesa mpena te mpo spaghetti na biso eza mpenza de pake yango ezosenga nzungu moko ya monene mai oyo mpe eleki nango mwa mingi todimine mwa moke ya mesure moko ya boye c'est bon ya omoi nzungu na ngai ndenge eza eza monene ya oh, spaghetti wana ezalaka ekangama kangama boye bomona eh? ya sikoyo ndenge eza boye bando otoka nango na moto moke moke soki ovandi ovandi oye oningisi Ovandi ovandi oye oningisi po na koningisa wana ekopanzana bino bozomona ndenge eza mpena makasi bomoni me moke moke oningisi mai yango mpe fo ezala na mungwa mai yango otiema mungwa ntango ekotoka ozwi sikoyo baspageti na yo wana obwaki na kati me fo ningisaka ningisa yango soki oningisa yango te mabe ovandi ovandi oningisi c'est bon Yeah. Eyembe nango te wana kosala miziki eyokaka Namoni moto na pasi, baninga baye kosunga, basali losambo kitoko na monoko bapamboli, kasi na mitema eza solo koloka. Bapamboli na monoko, na mitema bazoyima. O oh, Yesu, nini yango tokomona na mokili? Bolingo ekei wapi na kati na eklesia? Yesu yaka, yo ndoyebi pasi vi ya moto, oyebi mpe kisi oyo esengeli mpo te moto abika. Yaka opesa bolingo, loba verite ya vi na ngai. Yesu, aloba ya bato esilisaka kondima. Oh, moninga na ngai, ondima mpasi, osikola ngai na motuya mingi, ozongisa esengo na bilongi ya bakristo. Yaka Yesu. Le cœur de l'homme est tortué, Jésus de Nazareth. Oh, yo nde bopemi, yo nde mokonzi ya makambo, yo nde ozongisa esengo, yo nde restauration mikolo ya bato na se na moi, yo nde ozongisaka esengo. Eh, koyenga esilango, yaka Yesu, yaka Yesu. Eh, yeah. Oh. Mitema etutami, yaka. Oh, différence olakaki Nzambe na Malachi. Eh, bana na yo bakomona Yesu, Yesu. Mitema eklesia eza koluka yo. Sikoyo biloko na biso ebeli, tomeka yango. Bomeka, bosepela. Mama na ngai, ntango tozolamba, faut kozala na patience mpena. Ntango ozosala biloko no, biloko faut ebima mpena kitoko, faut patiente mingi. Après, soki ozolamba na cuisine, esengaka faut kozala kitambala, eh? Obombi mutu, okangi mpena bien na mutu po ete basuki, tala kaka, soki ozolamba, basuki ekweya na biloko. Yango wana tozoboya nde makambo oyo. Yango ezosenga ntango ozolamba, ozwi kitambala nokangi. Oui, oza mpe na patience ya mingi, biloko ebela mpo tolia yango mpe na appétit nyonso.